Donc voilà, ya Mimi ana ejoueli na ye. Ana g. Ana g na ye. Mutiopi mpe ana g na ye. Différence eza côté. Mais il faut boyeba kaka, Mutiopi aotikala kokóma Mimika Bongo te, Mimika Bongo aotikala kokóma Mutiopi te, parce que soki yo na film na yo oyebi ke tableau wana Mimika Bongo nde osango kitoko, yaya, zwa Mimika Bongo, otika Mimika Bongo mpo akende ojouer na SB. SB ebele. Te, eza par rapport a barôle wana baomonake esimba ye, yango baopesa ye. Soki mpe Mutiopi azalaka impoli te, mais ta mosusu, soki mpe Mutiopi azalaka impoli te, asalaka impolitesse mpe envers Mamsi te, peut-être ata mosusu bakoki opemisa mpe Mimika Bongo, tozwa mpe Mutiopi, totia. Mais lokola Mutiopi, lokola Mimika Bongo ye mokolo rôle aza disponible. Disponibilité. Aza disponible, tokotia ye, bakotia ye kaka. Tonton o totia batonton mpe ozomona babamuye bote. Baflavien mpe bamuye. Baflavien, bamwana ye Gabi wana. Geta muye te, mais aza boye bongo. Elakisi nini? Boye kaka. Bongo Sherika? Élégant. Muye. Élégant, muye ye sonso mibale. Keti ana expérience ya vie, okoki okóma na niveau ya kose rabaisser bongo te. Biso tomona mariage na yo, tomona nde bobalana. Nga mpe nazalaka kuta invité, malgré na ekuta nga nauta kobota, nayebi te, apparemment nauta kobota boye, oui. Ya religieux. Nazwaka invitation ya coutumier. Ya religieux nazwa, ya religieux batiakanga te. Après invitation onaka banga na bela. Bana baotianga te, baotianga te, batiakanga te, batiakanga kaka na coutumier. Ozo comprendre? Nolanda. Makoko, mama vanda, oza star, mama, oza star. Kutu barides ebeta mpe na elongi te, oza mpenza normal. Normal mpenza, oh coquette. Oza normal ata par rapport à âge na yo, mama. Mobali mosusu mpo oya makoko te, yo kobanda odiscuter na bango te. Basi yango, oza star. Okoki odiscuter na bango te, okoki oswanaka na bango te. Babala yo, surtout ça. Okoki koswanaka na bango te, babala yo. Tomona libala ezala mpenza, bato balia, bamela. Alors soki ye bo te, amoki remorque na ye ana mposa travailler bato so combien de personnes. Mama, vanda kimia na bino mibale, moto akozala pardon eza ye. Baoyebi biso kozala muye, biso toyebi biso lelo bo te, oa muye te, oa mpe normal te. Nayebi te, lukela ekombo. C'est du n'importe quoi. N'importe quoi. Eza ba n'importe quoi. Tala, nazalaka contre mibali oyo. Balingaka Coquette mpe atrompaki Bote na mobali mosusu. Mobali wana, mwasi naza na pote nde abaki alaka Coquette na kolinga mobali no kuna, donc basali kaka croisé. Mais soki Coquette alingaka mobali na ye ya fille wana ntango bazalaka kuna. Ana soki mpe nana soki. Mais nalobi boye, mais eza likambo oyo esalamaka avant Coquette babalana, non? Babiso pendant les mariages, Bote bakangaki, akangaki Coquette, bapele mwa suspect. Kasi seke wana ekomi buzoba, seke bakabwana, seke bakabwana, seke wana ekomi bêtise. Soki deyesi bobalani, me boza kose trompane, oyo azotrompe, oyo azotrompe, seke ekomi bêtise. Mais na nde nayebeli Coquette, je pense pas. Grande ma joie de vous tenir compagnie une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous nous recevez. Bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous, Vérité News officielle, bienvenue chez nous, Malika Mani officielle, des Karibachi à la présentation, toujours le de vous servir. Abonnez-vous massivement, likez, partagez, laissez des commentaires, ça nous fera énormément plaisir. Je dis un grand merci à l'équipe technique qui est dirigée par celui qu'on appelle Jolie, celui qui assume les sons, images, cadrage. Merci pour votre disponibilité. Et mesdames, messieurs, quand vous voyez, quand vous le constatez, ça fait un bon bout de temps, je ne fais plus des émissions avec Jos Manika. Pourquoi? Parce qu'il y a beaucoup d'occupations, elle est très occupée, elle est femme de foyer, elle est femme de travail, elle travaille aussi. Donc bref, moi, mais aujourd'hui, elle est disponible tous les quelques minutes envers Naye, partout le bateau, ça moi, analyse, moi, sujet mouké, autre mais énuméré. Je demanderai à la réalisation si elle est d'accord avec moi et font la caméra pour dire déjà bonjour et bienvenue à Jos Mania Malika. Bonjour De Carré Bachia, bonjour na babone nyonso ya Malika officiel TV, bonjour na babone ya Vérité News officielle. Bonjour na bato nyonso oyo balingaka biso partout dans le monde. Merci beaucoup na basoutien na bino, merci beaucoup na baconseil na baremarque. En tout cas, euh, Esalaka biso bien tant tozomona de plus en plus baabonnés bazo se multiplier. Esalaka biso vraiment plaisir ya makasi. Merci beaucoup na bato nyonso oyo balingaka Malika Mania. Merci na basoutien na bino, physiquement, moralement, financièrement et surtout spirituellement, na baprière, parce que toza na bakomba mosusu tokutana nango na vie. Eza simple combat, donc c'est-à-dire kaka mpo osalaki analyse moko boye, mais omoni motu moko boye, nazalaki correct na bapropos na nga mpe na sans insulte, mais lokola motu wana ka asepeli na bapropos na yo te, asepeli na analyse na yo te, c'est-à-dire aluka mpe ka d'une manière acombattre yo. Mais merci mpona bato vraiment bazalaka mpona kosoutenir biso, même na baprière, même na baorientation. Nzambe apambola bino. Merci beaucoup na bapartenaire nyonso ya Malika Officiel TV. Rit Bote, Nzambe ya loposo, topesi yo bambote. Merci beaucoup à maman Mireille Pacave, orphelinat Mon Dernier Espoir. Merci beaucoup à maman Yolande Nganga Motema ya papa Patrice depuis Paris. Merci beaucoup à toi, Joël Ndaya, Kedi Triple de Bruxelles. Mes amis, je vous salue. Merci beaucoup à Aurélie Sungu Motema, ingénieur de Muzumba. Merci beaucoup. Tolinga bino mingi. Merci beaucoup na bato nyonso mpe oyo balingaka nga mpe mingi. Nazoprofite kosouhaiter ba joyeux anniversaire à mon fils, à mon petit-fils. Donc nayebi te nabenga ye nani. Owen Tibala, Owen Tibala, tata Malika t'aime beaucoup. Joyeux anniversaire à toi. Nzambe ya lola apesa yo longue vie, mon fils Owen Tibala. Tata Malika t'aime beaucoup. En tout cas, de bonnes choses pour toi. Merci beaucoup à toi, Patricia Tibala, la maman de Owen Tibala. De gros bisous à vous. Voilà, vous avez compris qu'il s'agit de Jos Mania Malika. Moi, c'est Amwindu, moi, ça Tonda Boigna, moi, ça va, ça va vraiment équilibré. Nettoyer le long na plateau, tout mes partager. Mais avant d'abord de commencer, laissez-nous souhaiter un heureux anniversaire à tout Babotama Lelo. Joyeux anniversaire à vous, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire et ça nous fera au nom de Jésus. Voilà, les sincères condoléances aussi le plus attristé, ma famille, tout ça éprouvé. Bah, bon, ça va être cher na bango, nous sommes de cœur avec vous. Biso awa, Ngana Malika, nous vous présentons nos sincères condoléances. Bolinga biso, bolinga biso, mais on est de cœur avec vous. Un grand coucou, voilà. Ngai na passé message moko mpona bato oyo balingai Flore Makinisi mpe ya son âme. Flore Makinisi, ça fait un an aujourd'hui depuis katika biso. Oh là là. En tout cas, mpe ya son âme. Eza na bato ebele bakomelaka nga: "Malika, so bolingi bosala pierre tombale ya Flore Makinisi, bopasele biso message." Mpona bato oyo bamesana kosoutenir biso, mpona bato oyo basoutenaka biso na bamoment difficile, na bamoment ya stress, na bamoment ya baproblème. En tout cas, naolance message na bato nyonso oyo baza na besoin kosoutenir biso. Flore Makinisi asali un an aujourd'hui et toproposaki tozosala pierre tombale. Tokosala yango le 20, jour anniversaire na ye eza le 20 octobre. Alors toza na moment oyo tozocotiser entre nous, les amis de Flore. Tozocotiser bambongo mpona bato ya bonne foi oyo bakozala nango ata ya moke, tosangisa mpona kosala pierre tombale. Toyebi déjà pierre tombale ndenge esalamaka. Esalamaka le même jour te. Déjà à partir ya bale 15, bale 16, déjà il faut tokangisa mbongo. Tomoni bato oyo tosololaki na bango mpona kosomba tombe et déjà à partir ya le 18, déjà babandi kosala, bapose, bakangi yango capot mpo ndenge ezalaka, il faut banini wana ekauka et tout. Donc après le 20, biso tozala na cimetière mpona kofungola capot wana. En tout cas, message, j'espère que eza capté na tout le monde. Bato ya mitema malamu oyo baza na besoin kosoutenir biso, kocontribue ata na 1000 francs, 2000 francs, ekosunga kaka nyonso to ekosumba mpona kosomba mwa ciment, mwa brique et tout, ekozala vraiment malamu. En tout cas, mes condoléances na famille ya Flore Makinisi mobimba ainsi que na biso bato tozalaki na ye proche. Nzambe acontinue kosoutenir mama ya Flore, famille ya Flore na mwana ya Flore. Voilà. Voilà, j'ai juste souligné le mot Malika lobi wana. Tomeka mpenza ozwaka occasion otalaka video moko Flore asalaka, otalaka émission moko asalaka, peut-être na Malika to na moto mosusu olinga bapropos na ye. Donc moment yango oyo ya kopesa ata mwa 1 franc na yo par rapport, voilà, tout ce comme ça. On a pété chose ya Malika. Tomeka betana lisolo avant tokotana na détail. Moi, trois sujets toénuméraki. Tout dans les questions, ozwaki ntan otala La Chèvre de Ntimbe de Nzuzi? Otali film wana? Nazwaki vraiment kota, nazwaki temps ya kotala yango. Eza film moko oyo interesaki nga. Impression na nga eza, nazwaki vraiment temps ya kotala film La Chèvre de Timba Nzuzi. Impression na nga ezalaki, en tout cas nasepelaki na histoire wana oyo Vincent Tulise akomaki, parce que Sila asalaka matalana te na bafilm na ye. Soki de carré moto akomaki film wana, akokoma yango que de carré motu akomaki film. Alors film wana vraiment, Vincent, j'espère que akomaki yango na motema moko et avec soutien ya Sila Bisalu, avec soutien ya bato bayaki kojouer na kati. En tout cas bravo na baartiste nyonso oyo bajouaki na Le Chèvre. Eza ni Le Chèvre? La Chèvre. La Chèvre de Timba et Nzuzi. En tout cas merci na soutien wana bosalaki wana, vraiment c'est trop fort. Bato nyonso bajouer na kati, basudiata, bamabidi, bamimika bongo, banani banani, papa Mbatasiala. Voilà. En tout cas soutien wana vraiment, bamama Ida, en tout cas soutien wana vraiment, c'était trop fort. Film kitoko. Et puis eloko oyo nga na retenir na kati, eloko nga na retenir na motu na kati ya film Les Chèvres, La Chèvre, La Chèvre de Timba Nzuzi, eza na vie il faut toyebaka banani oyo tovanda na bango. Na vie il faut toyebaka banani toyamba na bandako na biso, parce que biso tobandaka kocritiquer mama Olangi ntango tokola, parce que lelo toye kokola, toye kocomprendre que mutu na vie il faut oyeba identité na ye. État d'âme. Tozala victime ya bamakambo ebele mpona manque ya koyeba baétat d'âme ya bavie ya bato. Mais La Chèvre de Timba Nzuzi eye koapprendre biso que ozobengisa mutu na ndako na yo, est ce que oyebi état d'âme na ye? C'est ça, c'est ça. Tala mama makambo ndenge ayambi bato ya mabe na ndako na ye, tala nde baproduit ndako mabe. Ozo comprendre? Toyeba, en tout cas na retenir ebele na kati ya La Chèvre de Timba Nzuzi. Alors place oyo yo omoni ke mais babanda mpe kocombattre mama makambo banda mboka bazemi ya Grâce, banda olonga partir ya mboka déjà wana bayino. Voilà, mais déjà, mais déjà babanda déjà kocombattre ye depuis mboka, mais na manque ya sagesse azwi bango, apusi bango su pembeni na bango, pembeni na ye. Manque ya sagesse. Ozo comprendre? Na manque ya sagesse bazwi bango, bapusi bango su pembeni. Voilà, afungoli su porte ye moko. Afungoli su porte ye moko. C'est très important, voilà. Alors toyebaka banani oyo tofana na bango. Donc La Chèvre de Timba Nzuzi eza film moko boye eza intéressante makasi. Voilà. Surtout mpe na bato ya poto, faut marteler likambo oyo. Bato ya poto mpe eya mpe tozokomi na poto, faut te bato mpe babantu baorgueil mosusu peut-être nani chapela akoma yango tali yaki osuka na Kisasa. Bapapa baa bapapa, faut korespecter bapapa, peu importe bazango, bazanga yango, bazala bazala nango te, mais faut na standing yoko bake papa aza papa. Bana poto mpe mwa légèreté, mwa facilité ya langage envers bapapa. Eza ndenge bango moko baparent bakolisela bango. Lelo toomona baretombées ya makambo ebele, bato bazoya baotraiter Didi Stone impoli. Tolobaki yango, Fally Ipupa alekaka na émission mpona koloba ke ngai nakotraiter, ngai nakozwa bana na ngai te, natika bango bakola ndenge manière bato balobake bana poto. Biso toza babantu, nakoki jamais kotika bana ngai bakola na manière ya ndenge ya bino ya poto bolobelaka. Bato batraitaka Fally papa mabe parce que alobela bana na ye. Mais lelo Didi Stone akomi koya kosala badroit na papa, na papa bapike pike na papa bango, batraiter Didi Stone impoli. Mais kaka le même bato baencourageaka Keina ntango azo asala papa bango bapike na réseaux sociaux, bato baencourageaka. Mais lelo bato na mpe bakomi kolela, bakomi kotraiter Didi Stone impoli. Ozocomprendre? Na sa mitema bapesi Fally raison malgré bakoyela biso na YouTube. Bakangi kaka. Ozomona? Mais bakangi kaka mpo Fally atelemelaka yango. Ozomona? Alors c'est-à-dire La Chèvre de Timba Nzuzi eza film oyo mutu na mutu azwa parti na ye. Ozala femme de foyer, ozala mama, oza na ndako na bana na yo, na kati ya bafamille toza na baproblème. Na mabala lelo tozobala, baproblème par-ci par-là. Il faut koyeba place nini oyo yo koluka otelema pour que baproblème wana es'éloigne na yo. Toyebi ke Jésus Christ de Nazareth aza mutu oyo moto atikala kolonga ye te. Manya, naza na question na tuno. Une fois tosala émission, olobi oloba na nga de carré nazwa Victoria na losambo. Pourquoi na bibo na losambo? Na tuni question wana, namoni na partie wana ya Chèvre Ntimba Nzuzi, chéri nani, Flavien na Grâce. Alors mwana mwasi wana bafausse couche, aoluka Nzambe te, bafausse couche, bafausse couche, bafausse couche mosusu esalama, nayebi te est ce que ezalaka volonté ya Nzambe to mpe ezalaka volonté ya bato mokili, to mpe osali fausse couche, faut kota na mozindo ya prière. Peut-être omona ye Grâce mwa négligence na prière yo, peut-être asimbi mwana te ti suka. Oui, mosusu eza négligence, parce que Nzambe atikaka conséquence. Ozo comprendre? Voilà, nolanda. Parce que soki yo ozoya na se ya makolo ya Nzambe te, au moment où yo oyebi ke libala ya na bitumba, ngai nalobaka, libala oyo eza na bitumba te, eza libala ya Bachinois. Ozo comprendre? Eumela te. Eumela te, eza libala Bachinois. Donc c'est-à-dire eza libala baaventure. Oyebi ke oyo toyeka, tosalaka mpo tolakisa mokili ke tobalanaki. Libala nyonso ezalaka na bakomba. Alors mutu nyonso na concept na yebi ke libala ezalaka na bakomba, ezalaka na babitumba, parce que ntango tobalanaka, mutu na mutu ayaka na balien na ye. Mobali aye na balien na ye, mwasi aye na balien na ye. Peut-être ngai, baesprit mibale esangani. Peut-être ngai, ntango mosusu na famille na ngai batiela biso baloi établi ke tokobala te. Sikoyo ngai, sikoyo na ye, Nzambe alekisi libala na nzela na nga. Alors sikoyo, soki mpona saisir libala wana, esenga nini? Il faut nazala na bavie de prière. Eza lokola tobeta lisolo ya Dola Star, babani na mwasi, après une semaine mwasi akufi. Peut-être eza baloi établi. Soki kota mobali baloi ezalaki, libala mobali akobala te. Kota mwasi mpe bitumba na ye, mpe baloi na ye mpe ye etutani. Alors bafamille efongoli baporte. Ntango bafamille efongoli baporte, bazwi bakitisi moko, eza loi, eza baloi, basimbisi moko touche, eza baloi. Toyoka bamasolo bomona, tonton akufelaka basi, eza baloi ya famille. Akufelaka basi, eza baloi ya famille, eza baloi ya famille. Toke lokola na pasteur na biso, frère Matu Samuel. Papa Matu Samuel. Akufela basi mingi, aza victime. Mais est ce que est ce que intimité na ye na Nzambe eza niveau nini po akata balien wana? Intimité, voilà. Parce que okoyembela Nzambe, mais intimité na Nzambe eza te. Moboku na moboku. Soubassement na yo eza nini? Okobanda oyembela Nzambe, mais est ce que intimité na yo na Nzambe ezali? Vie de prière. Parce que lelo tokoloba mpe, tolamuki, oyeka, bandi ocompose nzembo, oyembela Nzambe, mais est ce que na kati na yo oza chrétien? Parce que toa na bachanteur chrétien na bachrétien chanteur. Ozo comprendre? C'est-à-dire? C'est-à-dire eya na moto oyo asalelaka Nzambe, azoyembela mpe Nzambe. Eya na moto mosusu mpe aoyembela Nzambe, maa chrétien te. Nde tomona bandeko mpe beyeba otapela majabu, me bazalaka mpe bachrétien te, bayaka bakoka kosalaka mwa komeka kaka chance. Baye komeka chance. Chance eloko pamba nde. Esimbeli balobaka. Bango bacontinue mpe kosala mabongo na motema Motema te. te. Ayamba mpe no Nzambe te. C'est trop profond, ce sujet. Ozomona décarré? Naolanda bien, naolanda, naza wana. C'est-à-dire C'est-à-dire ntango tolobaka ke nalobaka ke nazwa victoire na losambo, elakisi ke nayebi ke diable na kati ya bavie de couple ayaka na bandenge na ye. C'est-à-dire akoyela yo na bitumba. Bitumba liboso, akobundisa finance na bino. Voilà, et Bitumba mibale, akoki kobundisa libala, bozala te, bopanzana. Ya misato, akoki mpe koya kobundisa bino mpe na mabota. Mabota, voilà. Ozomona yango? Ngai nalobaka, mutu oyo ayebi ke libala ezalaka na bitumba, azwaka mabolongo na ye, atiaka yango liboso ya Nzambe. Baproblème mokie, baprière ebele. Ebele. Voilà. Yo Ozo comprendre? Zamba mwasa maombi. Ozo comprendre? Nzambe babiso, Nzambe aosala biso bagrâce. Okutani na libala, yango ekamwisaka bato. Bato bayaka nango na baconversation mosusu. Ozo comprendre? Mpo bato beye bavanda mpe bandima te kaka ye. Ngauna na kama nanga aloba, kama nanga Dorcas Boloko aloba nanga, ah, toujours amona obala tovanda nene na, je crois, na banda nanga, ah, déclaré Josman abali na makambo nyonso balobaka likolo na beta lisolo te, makambo nyonso balobaka mpo na ye, me abali te. Nzambe aza, Nzambe aza mystère. Bato Nga mpe na sikoyo obala. Bato aobala. Ase référent na yo. Yaya, libala eza temps. Nzambe apesaka motu temps na ye. Ozo comprendre? Temps, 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 temps. Nzambe apesaka motu temps na ye, akobala. Ozo comprendre? Babiso bato mpe toye, tokoti na mabala, toclôture mpe mabala te, tondimaka mpe te Nzambe osala biso. Kasi sikoyo bato ya mitema mabe basupporte yango te, bachange yango na version mosusu. E abali mobali oyo abali na bongo ya cotisation oyo, même motu nyonso abalaka na cotisation ti. Ya faire part. Même na kati ya gouvernement, soki neti papa Camera alingaka abala mama Amida, bato ya gouvernement na ye mpe basoutenaki ye. Soutien. Basoutenaki ye mpe bapesaki ye mpe bafaire part. Motu nyonso, ata ye moko aprépare libala na ye, me bafaire part mpe eyaka. Ozo comprendre? Naolanda. Bafaire part mpe eyaka na part ya bato na ye, ya barelation na ye. Ozomona bato ebele basupporte yango te, kaka ye, kaka ye, kaka ye. Bato ebele basupporte yango te. Or Nzambe asala na ngonga na ye, asala na tana. Atanga malikani, akoti libala boye, bakangi mabala te. C'est-à-dire eza na bato mpe Nzambe apambola bango, après nga bakobala, libala na bango mpe ya na kati ya réseau sociaux. Eza mpe na bato oyo mpe baa na bato na bango, batalela bango na mosika, baobserve nano biso mpe baobserve biso. Donc ezali na kati ya réseau sociaux oyo, eza mpe na bayoutubers ebele, bana mibali batala bango na miso ya mosika, aobserve, otala, aopesi no une année, aopesi no mwa 9 mois, mwa une année, bu omonaka boye, lobi babengi. babengi biso boye, e boye na Groupe yango ye kaka, oh, lobi oui. babenga biso Oui, boye, oui, camarade nanga Grâce Numbi, la diva. Oh, la diva. Eh, La maman des ocomprendre? Garçons. Eh, la maman des garçons. Yo yebisanga, lelo Grâce Numbi, Nzambe apesi ye mwana, asali nini? La maman des garçons. Ozo comprendre? Voilà. Esili nanu te. Elobi te ke lokola Nzambe asala Malika grâce abala, bato nyonso esi bakati Malika akangi mabala, akangi mabota te. Nga ntango nalobaka témoignage, Nzambe, nazwa mwana ngai na losambo, Victoria, nazwa ye na losambo, oui, parce que nayebi ke libala ezalaka na bakomba. Peut-être bakomba ntanga nazwa ye te, parce que nazwaki Victoria mbala moko te après mariage, ezwaki batemps mpo nazwa ye. Ozomona, mais nazwaki nde na mabondeli, nazwaki ye na baprière, parce que nayebi ke bakoya kotelema mpona kocombattre, parce que libala réussite ezalaki, tozalaka soudé na mobali na nga, tozala na unité. Papa, donc Ozo comprendre? Voilà, donc c'est un peu ça. Donc grâce, il fallait qu'ate Nzambe na première position. Na première position ya vie de couple na ye, ya libala na ye. Pasteur dans neti na ndako, mais grâce abetaka pasteur ka boye, pasteur dose, napesi mbote. Parce que badistraction moko boye eyaka mpo badistraire yo, osimba eloko oza nango posa te. Ozomona? Donc en tout cas, la chèvre de Timba Injuzi, bravo Sila, bravo. En tout cas na bato nyonso oyo batournaki, bajouaki wana, omoni kaka na kati ya la chèvre de Timba ye nzuzi, todécortique makambo ebele. Et puis totombola star na biso, tombola star na biso. Les Abakuki, botombola star na bino. Les Abakuki, botombola, bolalisi masolo, botombola star na bino na 1 dollar, botombola star na bino na 2 dollar, na 10 dollar, na 5 dollar, na 20 dollar. Opération tombola star na yo, Sila Bisalu. Les Abakuki, botombola star na bino na 1 dollar, 2 dollars, 10 dollars, 50 dollars, 100 dollars, 200 dollars, ça dépend ya bino moko. Toyebi ke babakuki bazalaka bapatronne, bazalaka bapatron, bazalaka nango, bazwaka. Les Abakuki, bozwaka botombola bastar na bino. Mare Adieta Kupumba, je te salue. Mama Lionel Mukendi, Gina Onoya, botombola star na bino Malika. Tombola star na yo. Voilà, votre question mwa suka kama question babi mika bongo azonga bafilm ebele mpa sila. Est ce que mpe kozonga bafilm mpe ekocréer des problèmes te? Place mosusu au moins te ezali kokopesa mwa position indirectement, eza bongo te nde bato baoloba. Non, mais c'est parce que eza, eza normal, eza normal, parce que soki moto aomérite na kati ya tableau wana, soki moto aomérite na kati ya tableau wana, rôle wana, bayebi ke ka Mimi ka bongo nde osala yango bien. C'est-à-dire il faut asala, batikela asala. Yango créer problème te de l'autre côté. Il faut batikela asala yango, c'est normal. Mais créer problème de l'autre côté te. Ekocréer problème nani? Mais bato wana oyo baluka ecréer baproblème, bango nde babima baperdant, parce que ntango yo na tableau na oyebi ke place ana nde esenga Mimi, mais ozwi Mimi, oboyi kotia mpo omonaki epa Sila, mais ozwi ta mosusu remplace ya Mimi mo boye tie, mais wana oza Mimi te, aosala yango lokola Mimi te. Ozomona, aosala yango lokola Mimi te. Mutiope aza Mutiope, Mimi Kabongo aza Mimi Kabongo te. Nasalika mpo namona bazwaka ye neti na bazwaka Mutiope neti na image. Namonaka nini te, Mutiope otema na Mimi te. Mimi aza level te, ye Mimi aza level. Omoni, ye Mimi mpenza aza level. C'est level par rapport. Oui, bon, level mpe c'est trop dire. Omoni, Mutiopi mpe aza ancienne, mais eza na babiloko mosusu. Touche to comment ekepasa okokata mpe na kanda boye. Balingaka kotika biso kimia te, je sais pas pourquoi. Ozomona? Donc voilà. Ya Mimi aa na ejoueli na ye. Ana g. Aa na g na ye, Mutiopi mpe aa na g na ye. Différence eza côté. Mais il faut boyeba kaka, Mutiopi aotikala kokóma Mimi Kabongo te, Mimi Kabongo aotikala kokóma Mutiopi te, parce que soki yo na filme na yo oyebi ke tableau wana Mimi Kabongo nde osango kitoko, yaya azwa Mimi Kabongo, otika Mimi Kabongo mpo akende ojoue na SB. SB te, eza par rapport a barole wana baomonake esimba ye, yango baopesa ye. Soki mpe Mutiopi azalaka impoli te, mais ta mosusu, soki mpe Mutiopi azalaka impoli te, asalaka impolitesse mpe envers Mamsi te, peut-être ta mosusu bakoko opemisa mpe Mimi Kabongo, tozwa mpe Mutiopi totia. Mais lokola Mutiopi, lokola Mimi Kabongo ye mokolo rôle aza disponible. Disponibilité. Aza disponible, tokotia ye, bakotia ye kaka. Donc voilà, tout comme ça wana te. Bravo à Sila Bisalu. Bientôt pile et phase na kati ya SB, tomoni affiche eza kuna, tomoni Modero, tomoni mpe na Omar. Donc film eza kocouple bana basouffle, tomoni kuna mpenza il y aura à boire et à manger dans ces films. Tozala connecté na kati ya SB, basurprise eza mpenza ebele ebele. Voilà, juste manya malgré tosoloki ono likambo oyo tomoni et ça fait buzz, toujours bascandale kaka na réseaux sociaux, toujours bascandale surtout na basa mabala oyo banyonso bacomédien to balibala, les maris soient honorés de tous. Libala faut babi, l'homme quittera et s'attachera. Bizarrement, tomoni na réseaux sociaux libala ya Coquette eyo ezalaki na chantage aire nyonso, ekitaki, emataki, esali. Elelo tomoni bavideo ekocircule, tomoni Beauté na mwasi mosusu eke ezongi. Qu'est-ce qui se passe? Bacomédie bana bachance ya mabala te, to mpe bazokoka kosaisir mabala te? Josmania Malika, par rapport ya expérience. Te, eza te ke bacomédie baza na chance ya mabala te. Boma Karine Pala bala ndeni. Okapi de la mode, voilà. Okapi de la mode, Karine Pala abala mpe libala evanda. Bouja. Parce que ma Karine abali liboso na biso, hein. Donc ma Karine aza déjà dans le 3 ans déjà. Omoni, baza na chance ya mabala te. Neti nani susu? Nani susu aza na ndako ya libala? Mabala. Nani susu aza na ndako ya libala? Nani? Mama de la pa Dogo. Mama de la Paix. Donc c'est-à-dire toza na bameta pinga mpe bana mabala, ba de la Paix ya Dogo baa na mabala. Banani? Bamanda Feza baa na mabala. Bagesho Ingange. Bagesho Ingange baa na mabala. Bapiro Ndomba. Bapiro Ndomba, tonton Lulu baa na mabala. Esimbela bacomédie te mpo ani? Esimbela bacomédie te mpo ani? Le problème eza kaka, il faut kosala kaka choix ya malamu. Olobi retombe epesa te, olobi retombe epesa te. Ezala te ke parce que bamona kaka ke a te, bango babalaka, bango babalisaka, bango babalaka, bango babalisaka te. Libala, tobalaka mpona bato te, tobalaka mpona biso moko tozala heureuse jusqu'à ozo comprendre. Ti tokokóma bakoko, tomoni bakoko na biso, bakokolo na biso. Ozomona, tobalaka mpona bato te. Ntango osala choix, ntango obala, nazoyeba mpe te ye Beauté Image yango, remorque yango oyo ozala nango na se kuna, eza ya marque nini? Remorque yango oyo ye Beauté Image azalaka nango, eza ya marque nini? Babe aza, babe apola te. Eza ya marque nini? Apola te, abougeaka. Mais prostate mpe ezeli à la longue. Abougeaka mpe, aza nina. Eza problème te, mais prostate ekozela ye à la longue. Soki aza na poto nde prostate obela te, mpona eza maladi oyo batiela bango. Bato nyonso balingaka kopemisa nzoto te. Beauté, ozosala batrouble, oza kohumilier. Tokenda mpe bakoketi, baa bastar na biso. Baa bastar na biso. Mboka na biso, batombola drapeau. Alors il faut arrêter ya koluka kofaire chiaka ye à tout moment, kolukaka neti kohumiliaka ye. Basi yango oyo olandaka wana, nayebi te bana eloko oyo Kokete ya nango te. Mpo so eloko yango Kokete azali nango te, maboteli yo mwana te. Nayebi te, Beauté, remorque na yo eza ya marque nini oyo elingaka kopema te? Skinny nde. Parce que na ndenge ya muye, oza muye te. Normal kaka. Normal kaka, oa muye te. Muye ya 100. Muye te. Oza muye te ata moke te. Donc ocorrespondre kutu te na mouillage te, na liste bamuye oza te, aza te. Boso totanga Beauté Image, totia tonton o. Te, topoki bien normal nde quand même. Tata o Omari. Te, normal mais élégant. Oh. Te, élégant. Muye. Te, muye te. Oh, na ndeni. Muye fozala biloko yango te. Oh. Wana élégant. Te, bo na bie batonton o, bapapa jumeau bandeni ba bamuye. Tonton papa jumeau. Pa jumeau ya ngai. Te, ye c'est élégant. Baza ba élégant, bamuye, bamuye bato ba persil, tatou, mambu nyonso. Te te, muye tolobela tatou te, muye tolobela corpulence. Ah, présence. Oui. Te, aza. Oh. Papa dia ça. Oh, bazali tolobela tatouage, eza un rôle te. Tatouage te wana, tatouage, tatouage. Non, en fait tatouage eza style, tatouage eza style. Parce que Beauté Image aza na tatou. Mais normal. Mais c'est-à-dire c'est ka muye te, aza muye nde te. Muye te. Parce que okoza oza na tatou. Mais opesela tatou yango te. Opesela tatou yango te. C'est-à-dire okoza oza muye mais oza na tatou. Tatou mpe ecomblé. Ekombe par rapport ya goût ya moto oyo olingela. Omoi neti nga boye, papa jumeau aa na ede ya muye, c'est bon déjà. C'est bon déjà. Tatou eya na importance te, piercing eya na importance te. Ozomona, donc soki toyota batonton o, toyota batonton p, ozomona ba bamuye Beauté. Baflavien mpe bamuye. Baflavien, bamona ye Gabi wana. Geta muye te, mais aza boye bongo. Elakisi nini? Boye kaka. Bongo Sherika? Élégant. Muye. Élégant, muye ye sonso mibale. Ozomona, mibali bokoma ntina kotala bandeko ya bino mibali baza bamuye, baélégant, mais mokili ebebi, c'est compliqué à faire. Balobi mpe boye. Pourquoi Gomez abimi? Ah, Gomez oluka na monoko na nga. Akota saison nde ezobanda. Mais babi, pourquoi Coquette andimi kose rabaisser, koswanaka na mbanda na téléphone? Exemple, mbanda abengi ye nana mobali no awa, ye mpe azorépondre na téléphone na beauté. Beauté avai na mbanda. Mbanda soki alobi, Coquette azongi. Pourquoi kose rabaisser na niveau wana, korépondaka mbanda na téléphone? Babi, eske Coquette abalaka beauté? Beauté ayebaka âge ya beauté? Soki kobotaka mwa moke mpa mambo botaka kosalisa makambo ya bana mike, comment tu peux dire cela? Oui, parce que Makoko a une expérience à vie. C'est ça. Eh, Coquette a une expérience à vie. Okokoma na niveau kose rabaisser bongo te. C'est ça. Biso tomona mariage na yo, tomona nde bobalana. Nga mpe nazalaka kuta invité, malgré na ekuta nga na uta kobota, nayebi te, apparemment Ozwaka na uta invitation? kobota boye, oui. Ya religieux? Nazwaka invitation ya coutumier. Ah, ok. Ya religieux, nazwa ya religieux, batiaka nga te. Après invitation onoka bana na bela. Eh, bana baotianga te, baotianga te, batiaka nga te. Batiaka nga kaka na coutumier. Ozo comprendre? Nolanda. Makoko, mama, vanda. Oza star, mama. Oza star kutu, barides ebeta mpe na elongi te. Oza mpenza normal. Normal mpenza. Oh, Coquette. Oza normal. Ata par rapport à âge na yo, mama, mobali mosusu mpo oya. Makoko te, yo kobanda odiskita na bango te. Madame, basi yango, oza start. Okoki odiskita na bango te, okoki oswanaka na bango te. Voilà, babala yo, surtout ça. Okoki koswanaka na bango te, babala yo, tomona libala ezala mpenza. Ezala Bato mpenza. balia, bamela. Alors soki ye bote amoki remorque na ye ana mposa travailler bato so combien de personnes. Mama, vanda kimia na bino mibale. Moto aza pardon, eza ye, parce que yo Nzambe apesi yo mpe mwana, eza avantage ya vie mpo obota mpe kala. Vanda, mama Coquette Sasa, vanda. Mais mabe ezaki. Parce que beauté apparemment ta mosusu basala baoyebi biso kozala muye. Biso toyebi biso lelo beauté Normal. oa muye te, oa mpe normal te. Oza ndeni? Nayebi te, lukela ekombo. Akaka. Eh, Akaka. c'est du n'importe quoi. N'importe quoi susu. Eza ba n'importe quoi. Tala, nazalaka contre mibali oyo Mais balingaka mpe Coquette mpe atrompaki beauté na mobali mosusu. Mobali wana, mwasi naza na poto nde abaki alaka Coquette na kolinga mobali no kuna. Donc basali kaka croisé. Mais soki Coquette alingaka mobali na ye ya fille wana ntongo bazalaka Ana kuna. Soki ana, soki mpe nana, soki Mais Ana. nalobi boye, mais eza likambo oyo esalamaka avant Coquette babalana, non? Babiso avant, pendant les mariages. Mais- Beauté bakangaki akangaki Coquette, bapele mwa suspect aza na Kasi seke wana ekomi buzoba, seke bakabwana, seke bakabwana, seke wana ekomi bêtise. Bêtise, voilà. Soki deyesi bobalani, me boza kose trompane, oyo azotrompe, oyo azotrompe, seke ekomi bêtise. Mais na nde nayebeli Coquette, je pense pas. Coquette alingaka beauté image ya solo. Ya solo. E aza mobali na ye oyo ya considérar, eza beauté nde aza na kindumba makasi. Beauté nde aza na kindumba makasi. Est ce que ye beauté akoki akovivre na mwasi mo boye mpo mwasi anga aovivre na ye na ndenge ya vengeance, mpo azovange, aovange Coquette? Abenga téléphone, appel vidéo na beauté avandi nde barépondre mama mwana na Kisasa. Mais nazo comprendre te. Beauté, nayebi te. Beauté oza, nayebi te, nayobimiso na likambo bo osepela na nga te. Ebima kaka. Oza muye te, oza eloko te. Eza Coquette moto apesi yo mpe valeur. Nayebisi yo, bayebaka kaka beauté, garçon normal ana poto, ah, poto kaka to mokandango, ah. Coquette moto apesi yo valeur. Coquette moto avalorize yo. Mpo oza muye te, oza nini te, à part remorque yango nde soi disant nde toyokaka bato babetaka. Abi normal mpe kaka. Mais valoriser moto oyo mpo avalorize yo. Yo oyebi Coquette ka nde bobana bongo, oyebi bacomédien kombe batonga ye, boyebi yango, bacomédien baotonge ka na kati ya feti. Babi Ya likambo ya mwa moke te. Soki aza mwa moke, abala basi ya age. Nazoke kobala bamama mibimba mpo ya nini? Soki aza mwa moke, abala basi ya age na ye. Mwa moke na nini? Coquette abota ye, Coquette abota bote image te mabe. So Coquette abala mobali oyo abota, abota ye na age ya bana na ye. Coquette abota ye, aza mokolo, akanga nzoto. Mwa moke yango bobenga bote image ya age nini? C'est ça aussi, mon âge ni. Ya âge ni, il y a 23 ans. Il y a 22 ans. Aza déjà dans les trentaines, aomata mpo Makambo okende nyonso mpe ayebi. Aolanda mpe pena kuna bachiffre 4. Na Bopesa ye virage. age nini? Bopesa ye âge nini? Bo est ce que Coquette akokisi ya 40 ans? Babi na bayegabi pondération moko, seke belobaka bapondération moko. Ah. Baka pondération moko. Eza problème to bota mpe Coquette te. Mais 30 ans, 40, ça après près. Oh, botika bajeko yo bote, okoma osaka na bato to nini? Oh. Bodivorce. Na So mokuse. Omoni koza na mposa oremarquer, non non, mposa remarque esili yo te, kende divorce, divorce. Divorce na okozi okende sa continuité, prostate ezela yo bote image. Encore oza deya mokie, donc owumela te, okende mbala baskini moko. Bapamba baprostate te. Eza malade joli, eza bongo. Eh, makambo nini boloba? Eh, eza maladi ya conséquence nde. Te, ezala maladi, eza organe Nabi, na nzoto ya eh, mobali nde ese eza nde développaka. Batia sida ndenge mpe yango wana ezalaka. Te, eza nde mona sida te. Eponelaka mutu te. Te. Eza na mutu Te wana nyonso. Contredit. Prostate na sida, sida eza maladi moko punition, mais prostate eza organe na nzoto ya mutu. Na nabi, Ese eh, développaka. kasi ese développaka na effet ya kocoucher basi ebele, eza punition. Eh, kasi na par rapport na sida eza nde Oh te. te, eza kaka parce que sida, non, tokende yango bien. Eh, tokende yango bien. Sida, soki otamboli mabe, eza maladi ya punition. Soki otamboli mabe, ozwa yango. Ah ok, na contexte wana nde. Mais bien sûr. Bien sûr. Mais yango mpe eza bongo, prostate, soki otamboli mabe, ti ya kocoucher basi mabe, eza maladi oyo eza finition ya kocoucher basi ebele nde osuka nango. Eya bongo te, joli? Bongo. Ben voilà. Ben voilà. Oh, mais te, toi c'est comprendre. Non, comprendre. Eza bongo. Ozo comprendre? Voilà. C'est-à-dire ayebaka finition ya nzoto na ye eza prostate. Et surtout nde aza so mokie, ekomeme kutu mbango. Voilà. Juste pour répondre question na suka déjà, tout le monde qui awa récemment biso asalaki vidéo mo pardon, kosenga pardon. Mais tout à l'heure tout le monde asali sous vidéo moso abi ke na pardon asengi, soki bakolimbisa balimbisi, soki bakolimbisa pe te, côté pe toujours comprendre te ya biso babi, il dit des choses à son contraire. Qu'est-ce qui se passe? Nama na anesi kosala na lecture ya. Te, parce que aomona mpe bato mosusu baotelemela eke pardon baoyamba te. Omoni, Nzambe ngai na oyebisa babaku ke botika koloba mingi. Boyamba pardon ya Bijou, esili, c'est tout. C'est ça. Botika mpe koloba mingi. Kokondamner C'est comme te. si bokomi mpe koluka. Omoni, omoni mwana Nzambe arapela motu likambo te. Naoloba ngo bien. Moto aza chrétien, bakuki bino mpe, ça commence à fatiguer en fait. Ça, ça n'est Hein? trop. Motu so esi asengi pardon, botika kobimisela ye. Atali Alobaka humiliation te. kutu, est ce que boyebi combien de fois septième bagarre ye wana akomi koya kofinga ye Bijou ke asali Na yango mpe Theresia. soki mpe asengaki mbongo? Ya garantie. Ya Bijou asengi pardon parce que à revoir mémoire na ye ke ase comportaka mabe. Botika kopesa bato mosusu matière na moment oyo kote kuna baofinga ye Bijou, ale bino su baoya su kotelemela Botia ye. na mutumba. Non, wana bosala mpe baacte ya chrétien, ya kichrétien te. Bosala mpe baacte ya kichrétien te. To ye Bijou asengi pardon, akomi mpe kotala baréaction. Déjà ye Bijou aye kosenga te mpo alobaki batia ye na SB. Ye Bijou eza asengi pardon mpona kolongola fardeau ya makambo oyo asala. C'est tout. Avandi na coin na ye, hein? Déjà ye moko ayebi ke aosenga pardon te mpo na SB bazwa ya jouer. Les abakuki, il faut arrêter. Botika mpe biloko bolinga bomatisa wana, bomentionne. Eh, abongisa no, abenga asila soso. Asalaka mpe boye, gafa motene monene ezalaka te. Moto nyonso mpe soso esi agafe, agafe ibutu mpe agafaka. Agafaka, voilà, c'est ça. Yango mpe eseti Hein? monopole ya kofinga ye Theresia. Ibutu mpe agafaka. Botika motu so esi asengi pardon, bozwa ye Bijou, bokomise abakuki te. Mais quand même botika kopesa bato bavaleur mpo bazwa so opportunité ya oya su kofingela ye Yango, yango. voilà, baprofite. Parce que déjà ndenge aza na ofingama déjà. Déjà, voilà. Non, soki esi asengi pardon, bondimi pardon, passons à autre chose, c'est tout. Botika mpe koya kotia bacommentaire akojoue na SB te. Est ce que na pardon ya Bijou amentionnaki Asengaki ke SB. alingi ajoue na SB? Non, asengaki pardon parce que ayebi, biso nyonso toyebi ke okoki kolimbisa, mais tobosanaka te. Toyebi déjà ke ya Bijou adébordaka, mais après eloko esalika ye osenga pardon parce que ayebi ke adébordaka. Adébordaka, voilà. Sikoyo boyo rappeler poni seke bosela mpe kichrétien te. Sikoyo ekoma opesa mpe kanda, seke bosela mpe kichrétien te. Les abakuki, bosela su kichrétien te. Pourquoi bino boyaka mbangu ke ajoue na SB te? Est ce que ye alobi ke ajoue na SB? Ntango ayaki kosenga pardon, ayaki kosenga pardon mpo alobaki abotiai na film. Non, il faut arrêter de fois, hein. Il faut arrêter, botika biloko wana. Ya Bijou esi asenga pardon mpo na longola fardeau ya makambo oyo azalaki nango, c'est tout. Et le reste wana edépendre na Sila. Bongo lelo so Sila azwi Sila nani, Bijou yaka na tie, seke bino babakuki bolongo ya Sila. Botika biloko wana, c'est pas bien. Bopasser à autre chose. Ya Bijou si asenga ye pardon. Ata ya soki lelo oyo soki atourne langage, akomi otourne parce que omona dit sadu ke ya oyo baolinga barépliquer mpo na ye. Bahumilie. Eh, bolinga mpe su bohumilie au moment où côté mosusu baoluka bahumilie ye. Mwa mpe septième Hein? azotuka ye. Septième atika, septième mpe azaka lokola ya Bijou la reine. Ye mpe oyo nyonso ye osala eza kaka kidia lelo ya Mireille. Avant esika moko. Ya Mireille oyo mpe oyo osala mpe eya mpe kaka kidia lelo. Donc osali kaka pareil na nde ya Bijou Abi asali. Thérèse bazala dia lelo. Ye ma Thérésia aza dia lelo avec fonction. Joël, pendant 2 minutes okokesa suka déjà, je crois. Aza dia lelo avec fonction. Est-ce que sans fonction? Eh, bango sikoyo nyonso baa ba sans fonction. Soda molongo likiliki. Donc baza mpe ba sans fonction. Ocomprendre? Mais ma Thérèse aza dia lelo avec fonction. Atournaka. Donc nde aza na batuna pa vie na ye. Makulutu tozwa mpe nani tokoti na Ah, ayant droit. Ocomprendre? Makulutu tozwa mpe nani totia ye na film oyo, bango baotika kosala bango yango te. Bozwa. Bazwa te mpo ava batuna, batuna na oyo yalaba. Apesaka. Siko yalaba mpe rancunière, donc ndenge aza na oloba ye te esi afingaka deya mokolo moko boye. Te, ye te, ye kata. Ye te. Kata ya la popo. Neti ya Mireille, baza na mposa bapesa yo rôle moko bolati voile, sikoyo te mosusu mpe yalaba so ataka bate ya mesada na bacoupe, baboluka ye sikoyo rôle acoupe de suti, baluka yo rôle acoupe. Ozo comprendre? C'est-à-dire Akola nini? Hein? Akola nini? Ya coupe. Ozo comprendre? C'est-à-dire les abakouk, botika ye Bijou à respirer. À respirer, voilà. Botika ye à respirer na bolingo ya Nzambe, botika ye à respirer, esala biso bien. Donc voilà, bongo suka déjà Jos Manya Malika, bato so batali yo, tolinga baanalyse kozala vraiment équilibré, koloba makambo eza vraiment sans insulte, tocomprendre, toretenaka soki osala émission ezalaka tozwaka mwa quelque chose ya malamu. Tokoza soka na des sujets, mais nde façon odéveloppaka, nde nde apportaka un plus, bato batalaka so baka te wakapena mwasi abwanya comme ça, toujours bongo kosala mpe bien. Juste Manya Malika, mama, so tolobi awa eloni kosala conclusion mpo toshite na biso. Conclusion na ngai eza kaka ke bato basabone, bosabone na bachaîne YouTube, bopartage baémission, bolike. Et surtout, message à Mania envers les abakou, bozongo vraiment sérieux, babaka so oza osambela na ona lines, moto asambelaka. Ngai esi nalembi kolobela makambo. Moto asambelaka abosanaka neti babaku babengaka décarré emonaki, c'est fatigant. Mania, aloba toshite na biso. C'est fatigant, basala nde bamoni oyo ngai na oretenir ya Bijou mpe ayaki na ye koloba te batia ye na film. Tozala nono honnête te, tozalaka te mpo toya babakuki, tozalaka topakola motu nie te, tosala baanalyse moko mpe intelligent, toaidaka mpe bato. Ya Bijou asengi te batia ye na SB, alongoli fardeau ya makambo asala. Boyebi déjà ke aotika kobongisa makolo asila te, ndenge alobaki eza soso, aotika kosala yango te. De fait ke eza deya na conscience na ye ke asalaka elo mwa bongo, yango aye kosenga pardon. Alors bino nde botika kotombola likambo esi eleka, c'est tout. Donc voilà. Merci na Odeka. Merci beaucoup à Josmania Malika, merci à Jolie, celui qui est derrière la caméra et a assumé le son, image, cadrage. D'ici là, portez-vous bien et bon ce programme sur nos différentes chaînes. Au revoir. Bye.